Bote Kinshasa, eza nga Miss Crazy. Lelo, eza journée moko très important po eza mokolo ya mokili mobimba contre mosala ya bana miki. Bana esengeli to batela bango, to tangisa bango, pe to kolisa bango na bolingo nyonso pe na sécurité. Yango lelo le 12 juin, mwana nyonso azo mérite chocolat Ferrero Rocher na bolingo nyonso. Mokolo malamu na bino nyonso contre mosala ya bana miki na chocolat Ferrero Rocher.